Alléluia. Topesi biso lisusu mbote na kombo na nkolo Yesu. Tozobanda prière na biso ya poko na lelo. Amen. Que Dieu soit loué, que Dieu soit glorifié. Nzambe akumama, Nzambe azwa lokumu. Bien-aimé, avant tobanda tozosenga tokota na mwa loyembo, sœur na biso Cécile akumba biso na mwa adoration avant tokota na prière na biso ya poko na lelo. Amen. Amen. Elohim, Adonai, Shama, Shama. Alléluia. Shama. Elohim, Adonai, Shama, Shama. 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 Yes, Lord. Shama. Alléluia. Shama. Yes. Shama. Elohim. Adonai. Shama. Oh, Shama. Alléluia. Yes. Shama. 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 Elohim. Alléluia. Yes. Shama. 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 Yes, Lord. Shama. Kumbama na yo Nzambe. Shama. Shama. Elohim. Elohim. Shama. Bien-aimé. Adonai. Yes. Merci, merci. Nzamba Zalokumu, Elohim ezalié, Shama ezalié. Voilà, totomboli mingongo na biso, topesa Nzambe wana merci pour na bolingo na ye. Topesa Nzambe wana merci pour abateli biso. Topesa Nzambe merci pour asali ete toyeba kokutana su na poko na lelo toyeba koeleve kombo na ye. Voilà pourquoi totomboli mingongo tobandi kopesa Nzambe merci. Seigneur notre Dieu, nous te disons merci Seigneur pour ton amour. Merci pour ta grâce. Merci pour ton assistance. Merci pour tout ce que tu es en train de faire dans nos vies. Nzambe yo kumbama, Nzambe yo netolama, Zwana lokumu le Dieu souverain, Zwana lokumu Nzambo ya bongwanite, Diango tokumisi yo, tonetoli yo pona bolingo na yo, kumbama na yo Nzambe malamu, kumbama na yo mobateli, kumbama na yo les rois des rois, les sauveurs de l'humanité, c'est toi. Adonai, Seigneur, c'est toi. Nous avons chanté, Shama, c'est toi. Yango tonetoli kombo na yo, tokumisi yo po zali mobateli, tokumisi yo po zali elonga, kumbama na yo nkolo na bikamwa, netolama na yo mokeli na nyonso. Voilà pourquoi nous t'élèvons ce soir. Nous te célébrons, Seigneur, pour ton amour. Nous t'exaltons parce que tu es notre assistance. Les rois des rois, Seigneur, c'est toi. Les sauveurs de l'humanité, Seigneur, c'est toi. Koloyo kumbama, Koloyo netolama. Merci pour les souffles de vie, Seigneur. Merci, Seigneur de Tout-Puissant, pour la force. Merci pour toutes bonnes choses, Seigneur, que tu es en train de faire dans nos vies. Voilà pourquoi nous t'élèvons. Voilà pourquoi nous t'exaltons. Voilà pourquoi nous sommes plus que vainqueurs partout où nous sommes. Parce que tu es avec nous. Nzambe yo kumbama, Nzambe yo netolama,
Kumbama na yo nkolo na bikamwa. Kumbama na yo les princes de paix. Kumbama na yo Dieu tout-puissant. Kumbama na yo Dieu puissant. Kumbama na yo les seigneurs des seigneurs. Elohim est Dieu de gloire. Dieu souverain. Nzambe yo kumbama. Netolama na yo papa malam. Netolama na yo mobateli. Nous t'exaltons, ô Seigneur. Nous te célébrons, ô les princes de paix. Merci pour la bolingo na yo nkolo na bikamwa. Merci pour zobatela biso. Merci Nzambe papa pour la santé malamu pesi biso. Yango tozo kumisa kombo na yo. Tozo netola yo po bongwanite. Yo bongina nkembo Nzambe. Yo bongina masanzoli. Kumisa mana yo Nzambe. Netola mana yo les princes de paix. Netola mana yo Nzambe malamu. To kumisi yo nkolo. Te exalte yo parce que tu es notre Dieu. Kumba mana yo Nzambe. Mobateli malamu ezali yo. Netola mana yo nkolo. Oza papa na biso. To kumisi yo Nzambe. To netoli yo nkolo na kumba. Nzambe kumbama. Nzambe netolama. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh Seigneur. Kumisama Nzambe malam. Kumisama mobateli. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé. Nangongo Nzambe toye liboso na ye. Alléluia. Alléluia. Gloire à toi. Gloire à toi. Bien-aimé. Toye lisuko pusa liboso na Nzambe toye bakosenga Nzambe wana limbisa masumu na biso. Nzambe ayeba kopardone biso na masumu na oyo tosalaki epesaki Nzambe lokumu te. Oyo meme tokanisaki na makanisi na biso oyo esalaki ke Nzambe azwa lokumu te tobandi kosenga Nzambe alimbisa biso. Prions le Seigneur. Lève ta voix. Banda kosenga Nzambe alimbisa yo. Le Dieu qui pardonne c'est lui. Nzambe ayokaka mabondeli. Nzambe alimbisaka. Limbisa masumu na biso Seigneur. Nous avons péché, Seigneur Dieu puissant, Seigneur, d'une manière et d'une autre. Voilà pourquoi nous venons auprès de toi, Seigneur, pour demander pardon. Nous venons auprès de toi, Seigneur Dieu puissant, le Dieu qui pardonne. Pardonnez-nous de nos péchés. Pardonnez-nous, Seigneur, de gloire, de tout ce que nous avons fait qui n'a pas rendu gloire à toi. Nzambe limbisa. Limbisa kolo. Oh, tout le monde a pesa kolo kumute Nzambe limbisa. Pardonne les péchés de ton peuple, Seigneur. Bato bazotambwa na kobanga ote Nzambe limbisa. Bato baotambwa na ignorance nkolo limbisa. Limbisa masumu ya bana na biso. Limbisa masumu. Oh nkolo. Toyepa na yo Nzambe limbisa. Nzambe alimbisa keza yo Seigneur. Pardonnez-nous de nos péchés. Pardonnez-nous Seigneur. Oza Nzambe. Nzambe alimbisaka. Nzambe yo bongwanite. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Toye kopusa liboso na Nzambe limbisa. Limbisa masumu ya moko na moko. Enlève de tu puissance et de tu puissance les péchés dans nos vies. Nzambe Seigneur. Aie pitié de nous Seigneur, dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde Seigneur, efface toutes nos transgressions. Kolo limbisa masumu. Kolo limbisa masumu. Longola mabe na bomoi na biso Seigneur. Enlève tout ce qui n'est pas de toi dans nos vies. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe limbisa. Nzambe limbisa. Longola mabe katreba mona biso. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh Père, nous avons péché contre toi seul. Et nous avons fait ce qui est mal à tes yeux, Seigneur. En sorte que tu seras juste dans ta sentence, oh Père. Sans reproche dans ton gisement. Oh Dieu, pardonne nos iniquités. Purifie-nous de nos péchés. Longola mabe, c'est de tu puissant, Seigneur, bon moyen abisso. Longola mabe, Nzambe tolito za la paix toliboso na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi. Merci Jésus. Bien-aimé, maintenant nous allons ouvrir notre prière. Nous sommes dans le livre d'Habakkuk, Habakkuk chapitre 3, verset 1 à 19. Prière d'Habakkuk, le prophète, si le monde complaint. Éternel, j'ai attendu ce que tu as annoncé. Je suis saisi de crainte.
Accomplis ton œuvre dans les cours des années, ô Éternel. Dans les cours des années, manifeste-la. Mais dans ta colère, souviens-toi de tes compassions. Dieu vient de tes mains. Le Saint vient de mon des parents. Sa majesté couvre les cieux et sa gloire remplit la terre. C'est comme l'éclat de la lumière. Des rayons partent de sa main. Là réside sa force. Devant lui marche la peste, et la peste essuie ses traces. Il s'arrête de l'œil et il mesure la terre. Il regarde et il fait trembler les nations. Les montagnes éternelles se brisent, les collines antiques s'abaissent, les sentiers d'autrefois s'ouvrent devant lui. Je vois dans la détresse les tentes de l'Éthiopie et les tentes du pays des Mandias sont dans l'épouvante. L'Éternel est-il irrité contre le fleuve? Est-ce contre le fleuve que s'enflamme ta colère? Contre la mer que se répand ta fureur? Pour que tu sois monté sur tes chevaux, sur ton char de victoire. Ton arc est mis à nu. Les malédictions sont les traits de ta parole. Tu fends la terre pour donner cours au peuple. À ton aspect, les montagnes tremblent. Des torrents d'eau se précipitent. L'abîme fait attendre sa voix. Il lève ses mains à haut. Les soleils et la lune s'arrêtent dans l'air des mers. À la lumière de tes flèches qui partent. À la clarté de ta lance qui brille. Tu parcours la terre dans ta fureur. Tu écrases les nations dans ta colère. Tu sors pour délivrer ton peuple. Pour délivrer ton nom. Tu brises les fêtes de la maison du méchant. Tu la détruis de fond en comble. Tu perces de tes traits la tête de ses chefs, qui se précipitent comme la tempête pour me disperser, poussant des cris de joie, comme s'ils dévoraient déjà les malheureux dans leurs repères. Avec tes cheveux, tu fous la mer, la boue des grammes des eaux. J'ai attendu, et mes entrailles sont émis. À cette voix, mes lèvres frémissent, mes os se consument, et mes genoux chancellent. En silence, je dois attendre le jour de la détresse, le jour où l'oppresseur marchera contre le peuple, car le figuier ne fleurira pas, la vigne ne produira rien, les fruits de l'olivier manquera, les champs ne donneraient pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura plus de bœufs dans les étables. Toutefois, je vais me réjouir à l'Éternel, je vais me réjouir dans les dieux de mon salut. L'Éternel, le Seigneur est ma force. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches et il me fait marcher sur mes lieux élevés. Au chef des chantres, avec instrument à cordes, Maranatha, Tobeteli, Nzambe Maboko, Nzambe Akumbama, Nzambe Anetolama, Maranatha, Azanzambe, Nzambazalokumu. Bien-aimé, tozo ko implorer maintenant la présence du Saint-Esprit na prière na biso apoko alelo. Bele la présence ya Saint-Esprit, molimo na Nzambe kambayo, molimo na Nzambe tambwisa yo, tobandi kobondela Nzambe tata, Nzambe na bolingo. Seigneur, nous prions pour ta présence au milieu de nous ce soir. Cher Saint-Esprit de Dieu, nous sommes en train de t'invoquer ce soir, viens assiste-nous. Saint-Esprit de Dieu, assène ton peuple, Seigneur, dans cette prière de ce soir. Nous voulons, Seigneur, que ta main puissante puisse se manifester parmi nous. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de la vérité, dirige-nous à marcher avec toi. Cher Saint-Esprit, Zalalabiso na pokwa lelo. Cher Saint-Esprit, dirige-nous à marcher avec toi. Cher Saint-Esprit, tozobonde la yo. Napo konalelo, molimo na yo etambwisa biso. Tozobonde la yo, napo konalelo, yo salamine na bomo na biso. Voilà pourquoi nous nous approchons près de toi, cher Saint-Esprit. Assiste ton peuple. Nous voulons, Seigneur, que ta présence soit manifeste parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur, l'Esprit de la vérité, enseigne-nous à être avec toi. L'Esprit de la vérité, enseigne-nous à marcher avec toi. Cher Saint-Esprit, tozobondela, napo konalelo, présence na ezala manifeste, molimo na Nzambe, tozobondela, zana biso, cher Saint-Esprit, tozobondela yo, yebako tambwisa biso na présence na yo, tambwisa biso tomona loboko na yo,
Nous voulons voir des merveilles, Seigneur, au travers de ta parole. Nous voulons voir des merveilles au travers de ta présence. Nous voulons, Seigneur, que les gens puissent voir la gloire de Dieu à nous. Nous voulons, Seigneur, que l'Esprit de Dieu puisse nous enseigner. Nous voulons, Seigneur, que ton Esprit puisse nous éduquer. Nous voulons, Seigneur, que ton Esprit, Seigneur, puisse nous donner, Seigneur, l'onction à être toujours dans ta présence. L'Esprit de la vérité. Si que tu Nzambe, Totambola, non selon la chair, mais selon ton Esprit. Voilà pourquoi ce soir, nous approchons auprès de toi. Nzambe, tondissa la vie de tout un chacun par ta présence. Nous voulons, Seigneur, la vie de mon frère, Seigneur, soit remplie, Seigneur, par ta présence. Nous voulons, Seigneur, la vie de mes sœurs soit remplie par ta présence. Cher Saint-Esprit de Dieu, tondissa moko na moko, nanguya molimonayo. Cher Saint-Esprit de Dieu, enseigne-nous à marcher avec toi dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Laisse que ta présence puisse nous accompagner ce soir. In the name of Jesus Christ. Tozo bomdela. Molimo na Nzambe. Molimo na Nzambe. Tambola na biso. Molimo na Nzambe. Enseigne-nous. Molimo na Nzambe. Tikete nkolo Seigneur. Tout le monde a Seigneur loboko na yo. Tikete nkolo Seigneur. Tout le monde a Seigneur bikamo na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh Père, crée à moi un cœur pur, Seigneur. Renouvelle à moi un esprit bien disposé. Laisse que mon esprit soit disposé à écouter ta parole. Laisse que mon esprit soit disposé à marcher avec toi. Laisse que mon esprit soit disposé à être toujours avec toi. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Molimo na Nzambe tozobondela. Na pourquoi lelo. Zala Seigneur na rendez-vous. Molimo na Nzambe. Sala minene parmi nous. Molimo na Nzambe. Tondisa biso na connaissance et sagesse na yo. Au nom de Jésus le Seigneur. Papa, te précieux, merci pour ta présence. Te précieux, merci pour la présence du Saint-Esprit. Au nom de Jésus le Seigneur. Merci Seigneur, car tu es notre Dieu. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Nzambe kumbama. Nzambe netolama. Au nom de Jésus le Seigneur. Oza Nzambe malam. Oza Nzambe bikama. Merci pour ta présence. Merci pour ta présence. Merci pour ton onction. L'Esprit de Dieu. L'Esprit de la vérité. Kolotobondeli. Limonisa. Kolotobondeli. Zwana lokum. Kolotobondeli. Zala élevé. Au nom de Jésus le Seigneur. Tozobonde la présence Yamolimonayo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Tozobonde la chair Saint-Esprit. Tambouissa biso. Na présence nayo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci cher Saint-Esprit. Merci d'avoir touché ton peuple. L'Esprit de Dieu. Tous ces Seigneurs de Tout-Puissant, les cœurs de ton peuple qui sont ici présents, tous les Seigneurs de Tout-Puissant, les cœurs de ton peuple, Naobaza présenté, Naoba Rolanda Bissonaline, nous voulons Seigneur, Baoba Kokuta Seigneur Bisso Seigneur la prière Oyo, Molimonayon Zambe Seigneur Bakokango Labang, Molimonayon Zambe Papa, et ba Seigneur Kotambusa Bango, cher Saint-Esprit de Dieu, enseigne-nous à marcher avec toi, au nom puissant de Jésus le Seigneur, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de la vérité, dirige Bisso, manifeste ta présence parmi nous, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi. Merci. Alléluia. Bien-aimé, alléluia. Nzamba Zalokumu, bien-aimé, avant de continuer à prier, na biso, na lingine esote biso muke na ma passage moko ya Bible na Éphésiens. Nous sommes dans le livre d'Éphésiens, Éphésiens chapitre 6, à partir du verset 10 à 14. Amen. Ce que la Bible na yo, toko kotanga na Éphésiens chapitre 6, verset 10 à 14. Je lis au nom de Jésus le Seigneur. La Bible dit ceci. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi, prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et tenir ferme après avoir tout surmonté. Verset 14. Tenez donc ferme et avons la vérité pour sentir
revêtez la cuirasse de la justice. Amen. Bien-aimés, lorsque nous sommes en train de lire chapitre oyo, Ephésiens 6, verset 10 à 14, et loko moko oyo est attiré pensée nangai. Nous sommes en train de voir les mots tenir ferme et se répéter 3 fois. Alléluia. Les mots tenir ferme et se répéter 3 fois. Bien aimé, ceux qui nzambe a lobby et loko 2 ou 3 fois, donc cela veut dire c'est très important pour nous les enfants de Dieu. Dieu est en train de répéter les mots tenir ferme. La Bible dit la première fois, et lobby que to tenir ferme contre les ruses du diable. Alléluia. Et la deuxième fois, les mots tenir ferme. Et yé kolobana biso na oyo que to tenir ferme pour la maligi, les dominations, ba prince ya monde ya ténèbres. Bien aimé, ce monde ici est dirigé par les diables. Alléluia. Le monde que nous sommes en train de vivre est dirigé par les diables. Et dans verset 14, la Bible dit, tenez donc ferme. Alléluia. Ça, c'est une obligation. Dieu nous oblige. C'est à l'impératif. Bien aimé, obligation, na sepela na mingi parce que militaire ne ba yebaka ordre nenge la kisi. Ce qu'on a soldat, oza militaire, ok na bitumba, lorsque oyoki kaka muto azo diriger bino azo mema bino na bitumba lobi coucher, batu tout batu ba kushaka kaka. Batu na kate que notre la pour la nité parce que ordre pesami et pas mon konzo azo diriger bango, lobi que couchez-vous, batu tout ba lalaka. Ici, Dieu est en train de nous donner l'ordre, et lobi boye. Tenez donc ferme et avouez la vérité pour sentir, répétez la cuirasse de la justice. Cela veut dire quoi? Nous voulons être juste na makamuna nzambe. Tous à la droite na makamuna nzambe. Toyeba kotambola selon la pensée de Dieu. Alléluia. Bien aimé, oyebi tangu tozomona makambo ezoleka na monde oya lelo. En tout cas, nzamba pambola mosakoli. Abimisi ba révélation mbele. Notre prophète a dit que muto nyonso abotama na mama na papa abotamaka na masumu. Alléluia. Voilà pourquoi ozomona ke na kati na mokilo tozala ngo batu bakoma na koyinana, batu bayokalaka te, batu ba eza nini? C'est le monde des ténèbres o tozala kati ya monde wana. Nous étant que les enfants de Dieu, nous tozosenga nzamba zosenga na biso toyeba kolongwa na makambo o tobima na mokili oyo. Mokili oyo eza ya biso te, vous êtes de ce monde mais vous n'êtes pas de ce monde. Nous voulons montrer l'exemple. Alléluia. Tous à la bâtiment, tous à la exception, tous à la excepté, donc tous à la exception. Donc bachabiso à part. Nous étant que les chrétiens, les enfants de Dieu, il faut tous à la mise à part, voilà. Tous à la mise à part, tous à la exception. Atali kamongo zande nini. La kisa koza mwana na nzambe ya solo, ba mona pena que non ozala kati na bonzambe. Zala excepté. Alléluia, c'est très important. Voilà bien aimé, ce que ont montré dans la Bible, lorsque je suis en train de penser, je suis en train de voir, lorsque Dieu a voulu, a moni que ma soume kotito na mokili, alingi aboma mokili wana. Alléluia. Aebisi Noé, atongele arche. Noé lorsque Noé a tongi arche, alors bien que ça, bekela mi balé, moi c'est mon balé au côté bona arche. Alléluia, zaki bongote. Bien aimé, nzamba pesi ordre par Noé, koti sabikela munyoso na kati ya arche na zono kisa mvula. Mvule baniko noka, ce que ça un beau lecteur de la Bible, otanga pena Bible bien. Okomona na kati na arche, bambisi bakota te, loba amen. Amen. Bambisi bakota te, bangando bakota te, ba hippopotame bakota te. Je n'ai vérifié na Bible, bakota te. Mbula wana, bien aimé, e mela batu, e boma batu. Mena ebisi yo, bangando bakufa te, ba hippopotame bakufa te, bambisi ya mai bakufa te. Bien aimé, na yeko lobelo lelo. Bato basala na famille na yo, ke mai emela yo. Yo lokolo za exception. Mbaye ko beta, me ko mela yo te loba amen.
bato oyo basala ke bapesa ordre pour que baboma yo na famille na bino bato bakufa na maladie moko songolo yo oza excepté oza mise à part maladie wana oyo basala po baboma yo ekoboma yo te. Alléluia. Parce que Nzambe asapesaki ordre biso tozala toyika mpiko lokola topriaka chaque jeudi boy Nzambe aza na biso na rendez-vous. Tous les plans du diable dans ta vie ekozala nul et sans effet. Bien-aimé, bangano mbule beta mbula ane boma batu. E boma ban et donc boma penda mokili. Me bangando, bambisi, bato banini no so evanda na mai, bakufa te parce que bazalaki excepté nazolo bana wana poko na lelo. Yo zali exception. Ata lelo soki na famille na bino makambo esala ke simba kate et pas na yo ko simba parce que tu es donc oza mise à part. Tous tes projets est réussi parce que Nzambe a tchayo à part. Le ba amen. Nzambe a tchayo à part. Yango tozo bonde na poko alelo et que la loi de l'exception et bila kati ya bomo inayo. Le ba ke ngana mise à part. Ngana mwana Nzambe. Nzambe kelanga pona réussi. Nzambe kelanga pona parler de sa part. Nzambe kelanga pona eba ko marcher la tête haute. Banda ko bonde là. Le ba Nzambe tchanga mise à part. Naza mise à part. Je suis excepté. La loi de l'exception. Nazotambo anakati nanga. Kaka nenge bangando bakufa te tangu baboma mokili. De la même manière, ba plaire monguna ekoboma ngai te. Mayo bachepo emelangai ekomelangai te. Yango nazobondela. Pona ndeko moko na poko alelo. Banguna o ba propre sala eke yo kufa. Banguno basala te po kufa. Oko kufa te. Je suis en train de dire à une personne, tu ne mourras pas. Tu raconteras les œuvres de l'Éternel. Oko kufate, oko rencontrer les œuvres de l'Éternel. Et la loi des exceptions, et que ça la carte na bomo inayo, et que yoko marcher la tête haute. Tu propageras la bonne nouvelle de la parole de Dieu. Oko tambola toujours la tête haute. Nzambe oya kela likolo na se. Nzambo asala tiete, et que mbula enoka, et boma babiloko no surtout. Mais amoni, bambisi ya mai bakufate, de la même manière, bato basala plafo ba melangai, bakokokate, bakomelangai te, bakokokate, ngai na kokufa te, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel, parce que Nazali excepté, Dieu m'a mis à part. Nzamba petanga à part pour parler de sa part. Nzamba tanga à part pour n'eba kotambo na bomo inaye. Nzamba tanga à part pour na marcher la tête haute. N'eba ko dominer, n'eba ko zala toujours puissant parce que Nzamba lobi n'a se fortifié non selon la chair mais dans sa parole. N'a se fortifié dans les ténèbres et par sa force toute puissante. Voilà pourquoi nous sommes venus ce soir pour nous fortifier dans le Seigneur. Toye na poko alelo pour te se fortifier dans mutute. Toye na poko alelo pour nous fortifier dans le Seigneur. Voilà pourquoi nazo tombo loboko na ngai. Nazo loba la mutu moko. Ba plaire monguna na bomo inayo. Ezani les sans effet. Oyo batu basala ke mai ezimela yo. Mai wane ko melayo te. Mai wane ko melayo te. Basala ke pozina na ndam na mai. O progresser te. Mai wane ko melayo te. Yoko tambo la tête haute. Tu vivras parce que tu es mis à part. Nzamba chayo à part. La loi de l'exception est zakati na bomo inayo. Ozo tambo la tête haute parce que ozana loi wana. Ba loi exception. Oyo ba sali ba plan. Eke makamune kene libosote. Loba zalukuta parce que Nzamba kelayo pour eba ko marcher de gloire à gloire. Dieu t'a créé pour eba ko tambo la tête haute. Voilà pourquoi na poko lelo toye ko bondele pa na Nzambe. Et que cette loi de l'exception est à la partage de mon moko na moko. Et que cette loi de l'exception est à la partage de mon moko na moko. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Maye comme la moko ate. Maye comme la mutu moko te. Et le komo te mabe ko eba ko frene bo mo na biso. Et le komo te mabe ko ba ko frene ba projet la biso. Oh Nzambe na nguya. Nzambe na bikamwa. Otikete puissance na yo, ezala manifeste dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nazo bondela et que mutu azola nanga na poko alelo et que toute personne akolandanga azala excepté la loi de l'exception ezala kati na vina ye et que eloko moko ekomela ete ba plaire monguna
bamai basala mbulu ebeta po eboma bato mbulu ebeta po eboma esemine mokili me eza na banyama bakufa te eza na bambisi bakufa te parce que baviva la kati na mai. Voilà pourquoi bakosake batya mai po emela yo yo kokufa te mai ekomela yo te mai ekomela yo te yango nazobondela mai ekomela yo te okozinda te okozinda te okozinda te o bakosala bapla po babebisa bomoi na yo eloko moka mabeko ya kati na bomoi na yo te. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, je suis en train de parler. Tu ne mourras pas, tu vivras, tu raconteras les œuvres de l'Éternel. Et si tu as famille, ba réussissa te, yo ko réussi. O ba place Seigneur ya famille batu bakmata likolo te, yo ko mata likolo. Et si ka eloko esala ke batu na famille, ba yeba ko progresser te, soit tu vas progresser. Eloko esala ke batu na famille makam na bango simba te, ya yo ko simba parce que Dieu t'a mis à part. Dieu t'a mis à part pour que tu puisses propager sa parole. Dieu t'a mis à part pour ebakotato la bomoinae. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci parce que tu m'as mis à part. Merci Seigneur Jésus. Parce que plein monguna, ouais, saleke bakomela bomoya moko na moko. Ekomela bomoya mon frère te, plein mongula, ekomela bomoya ma sœur te. Oh monguna sali pour détruire la vie de tout et chacun ko simbate dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Yango nazo bondela. Na poko lelo, nzambo mimonisa. Nzambo sala na kombo na kolo Yesu zala nzambe zala mobateli in the name of Jesus. Alléluia. Merci Jésus le Seigneur na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, siko tozo bondela tozo ata pona ko bondela pona moko na moko tozo bondela pona sere na biso lutumba lobama malamu pona sere na biso lutumba loba nzambe abatela ye nzambe abatela libota na ye nzambe abatela famille na ye abatela o nyonso azosala nzambe abatela kangola ye na komona bandako loba maloma nzambe pona sere na biso lutumba bandako bondela Père, je recommande Seigneur ma sœur lutumba entre tes saintes mains na kombo na nkolo Yesu na tiki lutumba na maboko na yo le Dieu qui assiste le Dieu qui soutient Kolo Seigneur, kokisa pose a lutumba, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia, na sobondela, au nom puissant de Jésus-Christ, je suis en train d'unir l'esprit, Seigneur, de lutumba, Seigneur, à ton esprit. Je suis en train d'unir, Seigneur, son sang, Seigneur, à ton esprit. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Nzambe Papa, bénis lutumba. Nzambe Papa, Kangola litumba, Nzambe Papa, enlève tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus, Nazobondela, Lutumba Nkolo Nzambe, Aeba Seneko Vanda Malam, Eke Nzambe Papa, Babezona Eko Kisama, Abotana Kimia, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Sobondeli, Eke Lutumba Seigneur, Aeba Kotate la monnaie Nzambe Emmanuel Dodi, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Tozobondela, Nzambe na Mosakoli, Eke miséricorde na yo Nzambe, Ezalabo moya lutumba, na kombo na nkolo Yesu, kolo na nguyanko na bikamwa. Oh Seigneur, tu as dit dans ta parole, la prière des justes a une grande efficacité. Voilà pourquoi Seigneur, nous sommes en train de prier pour Lutumba. Nzambe salaya minena bomoinaye, Nzambe batelaye, tous les plans du diable les alamni les sans effet na bomoinaye. Oh Nzambe papa basali po ba melaye Nzambe, bakomelaye te dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci pour la protection. Merci pour se protéger Lutumba. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. In the name of Jesus Christ. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, tozobonde la siko pona sere na biso Cécile Nzumba. Bandako loba maloba malamu pona Cécile Nzumba. Bible bi prier sans cesse. Voilà pourquoi tozo prier sans cesse, to continuer ko prier. Bandako bonde la pona Cécile Nzumba. Loba maloba malamu pona na kombo na nkolo Yesu. Nzambe totiki Cécile Nzumba na maboko na yo. O nkolo na nguya, ko na bikamwa. Seigneur, ta servante Seigneur de tu puissant na butuna lelo. Aye komi pesa e panayo. Aeli boso na motote Nzambe. Aeli boso na yo. Nzambe totiki Cécile Nzumba na maboko na yo. Nzambe abatelaka.
batela ye nkolo Seigneur. Azala mutu mususu na mokili yako batela lokola yo. La Bible dit si toi tu ne gardes pas, celui qui garde avec. Voilà pourquoi Seigneur, toye pana yo nzam. Liboso na yo, totiki Cécile na maboko na yo. Te présenter Cécile entre tes saintes mains. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe batela ye. Nzambe papa, natiki bana na enyoso na maboko na yo. Le Dieu qui protège Seigneur c'est toi. Protège ses enfants Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe tolingete Cécile atatu la monene na yo. Kolo na nguyanko na bikamwa. Tozo bondela, nazo belela, Nzambe ya mosakoli. Asana kati na libota ya Cécile Nzumba. In the name of Jesus Christ. Kolo na nguyako na bikamwa. Topesio merci pozo sala. Batela Cécile na libota na enyoso. Na kombo na nkolo Yesu. Tikete ngulu na eza kati na ye. Dans le nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Papa to kumisio. Tonetolio na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi, Jésus. Alléluia. Bien-aimé, tozo bonde la pona maman Nathalie. Banda koloba maloba malamu amampona maman Nathalie. Loba Nzambe batela ye. Nzambe ba koksa ba posa na ye. Apesa tout ce dont qu'elle a besoin. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, to tomboli mingongo, to bandi ko bonde la pona maman Nathalie. Na kombo na nkolo Yesu. Dieu de gloire, Dieu de miséricorde. Kolo nazo bonde la miséricorde na bomo na Nathalie. Dans le nom puissant de Jésus Seigneur. Père, j'aimerais, Seigneur, de Dieu puissant, et que ta miséricorde puisse s'accomplir dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Père, je suis en train de prier. Oh Dieu de gloire, écoute ma voix, Seigneur. Je t'invoque, Seigneur, ce soir. Aie pitié de moi, Seigneur, et exauce, Seigneur, de Dieu puissant, Seigneur, la vie de Nathalie. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh Père, nous prions, Seigneur, pour que tu puisses, Seigneur, se manifester dans la vie de Nathalie. Nzambe, Papa, manifeste ta présence dans sa vie. Oh Père, enlève tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus. Laisse que ce n'est de Dieu puissant et que maman Nathalie puisse prospérer à tous égards et qu'elle soit dans une bonne santé, qu'on prospère l'état de son âme. Père, tozo bonde là, et que l'âme naïse à la prospère, tozo bonde là, et que Seigneur de Dieu puissant, maanaïse à la carte de Bomoinayo. Zambe na maweza yonkolo, limbisa masumu Seigneur. Oh Dieu, Seigneur, limbisa masumu. Enlève de Dieu puissant l'iniquité, Seigneur, dans sa vie. Enlève, Seigneur, de Dieu puissant, Seigneur, tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus. Nzambe na mawa, Nzambe na bikamwa. Soki okolimbisa tena soit kolimbisa. Oh Papa, nous venons près de toi, Seigneur. Aie pitié de maman Nathalie, Seigneur. Aie pitié de maman Nathalie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Tala libota na yo Nzambe, baye na présence na pokwa lelo, pour t'invoquer Seigneur. Te présenter Nathalie na maboko na yo. Nzambo asala, Nzambo akangola, Nzambo adelivak, Nzambo asala kaminen. Efface ces détruits puissants, Seigneur, ces transgressions. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Tikete loboko na yo Nzambe. Emi monisa manakati na mama Nathalie. Eke Nzambe batuba mona Nzambe kosala bomo na ye. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Lorsque c'est le Dieu puissant Seigneur, bikame kosala mana bomo na ye. Les gens verront Seigneur, les dieux de notre Père, les prophètes demandés d'Odi Asali. Nakombo na nkolo Yesu. Nzambe nazobondela. Oh Nzambe. Sala pona mama Nathalie. Nakombo na nkolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, tozo bonde la pona frère Nabiso Zakari Vizadio. Banda koloba malamu pona Zakari Vizadio. Loba Nzamba batela ye, Nzamba batula libota la ye, Nzamba kangola ye na kombo na kolo Yesu. Tombo mingongo pour notre frère Zakari Vizadio. Nzambe na nguya. Nazo présenter Zakari na maboko na yo. Oh Dieu de gloire, Dieu de miséricorde. Les dieux qui assistent, Seigneur. Père de bonté. Natiki Zakari na maboko na yo. Les dieux que tu as permis, Seigneur, kaiba kozala mboko yo. Nzambe papa, tikete nkolo Nzambe osalamine na bomo na ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo Seigneur nanguya. Playa monguna na bomo na ye zalani sans effet. Dans le nom puissant de Jésus. Nazo bonde la.
atambula Seigneur eboma banyama na mokili ata enoki nzambe ekoyeba koboma ete oh Père nazobondela nkolo Seigneur nzambe papa osala Seigneur papa na yo na bomo ya Nathalie dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Ma prière est que l'œuvre de l'ennemi, Seigneur, puisse éloigner, Seigneur, dans la vie de Zacharie. Dans le nom puissant de Jésus. Laisse que, Seigneur, de Dieu puissant, mon frère Zacharie, à vivre tes merveilles. Au nom puissant de Jésus, le Seigneur. Les œuvres de la miséricorde, Seigneur, à la manifeste dans sa vie. Au nom puissant de Jésus, le Seigneur. Kolotozobonde la pona Zacharie. Nzambe, Seigneur, batelaye. Enlève tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Kolonanguya. Tobondeli, Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Père, ne cachez pas, Seigneur, tu puissant, Seigneur, ta face dans la vie de Zacharie. Ne repoussez pas, oh Seigneur, ta colère, Seigneur, sur Zacharie. Laisse que, Seigneur, tu puissant, Zacharie puisse vivre tes merveilles. Laisse que, Seigneur, tu puissant, Zacharie puisse vivre tes gloires. Nakombo nankolo Yesu, Nzambe nanguya, Nzambe nabikamwa, nabondeli, pona Zacharie. Eke Nzambo sala, nakombo nankolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi. Alléluia. Bien-aimé, tozobom de la pone à notre sœur Philo. Bamako lo bamala pone à notre sœur Philo Erdish. Lo banzamba batelaye, nzamba yebako kangulaye, nzamba yebako batela libota na yeto tomboli mingongo dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Polo nanguya ko na bikamwa. Na poko lelo nzambe. Topusa lisusu nzambe papa Saint liboso na yo. Totiki Seigneur ta servante Seigneur Philo Seigneur Erdish entre tes saintes mains. Merci Seigneur de Dieu puissant pour sa présence parmi nous. Merci pour la santé parfaite que tu as rendue disponible dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus. Nzambe, je lève ma main droite. Je suis en train de t'invoquer Seigneur. Aie pitié Seigneur de Philo Seigneur. Exauce Seigneur de Dieu puissant Seigneur ses prières. Exauce Seigneur de Dieu puissant tout ce qu'elle est en train de chercher. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe nazobondela. Obatela Philo Nzambe. Nazobondela. Ekoebako protéger. Enlève Seigneur de Dieu puissant la maladie dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Laisse que la santé parfaite puisse abonder sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Je prie pour que les œuvres de la miséricorde à la manifeste dans sa vie. Maanayo nabomo na Philo. Maanayo nkolo Seigneur. Et que Seigneur de Dieu puissant. Les bienfaits de la miséricorde accompagnent bomo inaye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh nkolo nanguya kona bikamwa. Seigneur totiki Philo na maboko na yo. Nkolo Seigneur batelaye. La Bible dit, si toi tu ne gardes pas celui qui garde en vain. Laisse que tu puisses garder Seigneur. Notre sœur Philo na maboko na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi. Bien-aimé, tozobonde la foi à notre sœur Espérance Maï. Alléluia. Bien-aimé, totiki tozobonde la foi à Espérance Maï. Bandako lo bamala mo pona Espérance Maï. Lo banzamba batela ye, nzamba batela libota la ye na kombo na kolo to bandiko bondela. In the name of Jesus. Nzambe Seigneur, tozobonde la nkolo pona notre sœur Espérance Maï. Nzambo abatelaka, Nzambo asungaka. Tikete Nzambe papa Seigneur, notre sœur Espérance Nkolo Nzambe. Aïba ko vivre ba merveille na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Natiki Espérance Maïna maboko na yo. Nzambe batelaye. Nzambe batelaye. Nzambo asungaka ezayo. Nzambo anetola kezayo. Nzambo abatelaka Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe tiketo azala accepté Seigneur. Manao na bomo inaye. Manao na bomo espérance. In the name of Jesus. Nzambe papa. Tiketo nkolo Nzambe papa. Planio sia mongulo na bomo inaye. Ezala nul et sans effet. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Laisse que c'est de Dieu puissant. Oyo banguna Seigneur de Dieu puissant basala. Pote mai oeboma bato na libota na ye. Mai wane koeba koboma ete. Nzambe na nguya. Nzambe na bikamwa. Ma sœur ne mourra pas. Il vivra, il racontera les œuvres de l'Éternel. Nzambe Seigneur. Nazobondela. Et que nkolo Seigneur. Obate la bomo inaye. Nazobondela.
eke nkolo Seigneur obatela bomoi na ye nazobondela eke nkolo Seigneur obatela bana ye natiki bana ye nyonso na maboko na yo natiki bana ye nyonso na maboko na yo na le nom puissant de Jésus le Seigneur destiné na maboko na yo natiki destiné na maboko na yo nzambo abatelaka nzambo apesaka mayele tikete destiné bakotambola na stature pe na sagesse na yo et que ta présence Seigneur ezala manifeste dans la vie des destinés dans le nom puissant de Jésus le Seigneur nzambe na nguya nazo planter croix Jésus-Christ na chambre ya bana bango na kombo na nkolo Yesu. Merci pour ta protection, merci pour ta protection au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, tozobondela pona notre frère Katumbi Toussaint. Bandako loba maloba malamu pona Katumbi Toussaint. Loba nzambe abatela ye, nzambe asunga ye. Et que tous ces projets à la manifester dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Totomboli mingongo totiki Toussaint Katumbi na maboko na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Père de gloire, Père de miséricorde. Nzambe na nguya. Nazobondela mawana yo nzambe papa na bomoi na Toussaint nazobondela Seigneur et que miséricorde na yo nzambe na bomoi na Toussaint dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Tu as dit dans ta parole, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force et toute puissance. Mon frère est venu Seigneur ce soir pour que toi se fortifie à nous. Voilà pourquoi Seigneur, comme il est venu Seigneur pour que nous puissions nous fortifier. Yangwana nzambe nazo senga oyeba ko revêtir de toutes les armes de Dieu afin ayeba ko tenir ferme contre les riches du diable. Père, merci Seigneur de Dieu puissant d'avoir revêti Seigneur mon frère Katumbe par les armes Seigneur de Dieu. Merci Seigneur de Dieu puissant pour ta miséricorde. Merci Seigneur de Dieu puissant. Nzambe na mawa naona bomoi na Toussaint naona bomoi na Toussaint kolo nazobondela. Et que Seigneur de Dieu puissant, otia loboko na wana nguya nzambe na bomoi na ye nzambe na tikili bota na nyonso na maboko na yo. Laisse que Dieu de gloire oyeba Seigneur kotambo na bango tous les projets Seigneur et se réaliser dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, parce que Seigneur notre frère et à tenir ferme Seigneur azotambo Seigneur kobanga yo nzambe papa na bondeli kaka maana yo na bomoi na ye na bondeli maana yo na libota na yo nzambe na tiki bandeko nyonso na maboko na yo dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo Seigneur tikete maana wana bomoi na Toussaint in the name of Jesus Christ. Kolo nazobondela les dieux qui assistent, les dieux qui sondent le cœur et les reins. Tu es en train de sonder son cœur. Réalise de tu puissant Seigneur tous ces pensées Seigneur. Komisango nzambe papa Seigneur ba Seigneur kukoma Seigneur ya solo nzambe papa ndoto Seigneur comme réalité nzambe tozobondela et que Seigneur les réalités Seigneur puisse se manifester dans sa vie tozobondela et que Seigneur ta promesse puisse se réaliser dans sa vie au nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci Seigneur parce que nous croyons avec une ferme assurance que tu es en train d'assister notre frère Toussaint. Nous croyons avec une ferme assurance parce que tu es en train de le bénir dans le nom puissant de Jésus. Merci d'avoir ouvert les portes dans sa vie. Merci pour la sagesse et l'intelligence que nzambo pesikati na ye. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Alléluia. Bien-aimé, tozobondi la pona notre sœur Gisèle Katumbe. Bandako loba maloma malamu pona notre sœur Gisèle Katumbe. Loba nzambe abatela ye, nzambe akangola ye, nzambe abakokokisa posa ya mitema na kombo na nkolo Yesu bandako bondela. Parlez de bonnes choses pour notre sœur Gisèle Katumbe. In the name of Jesus Christ. Nzambe totiki Gisèle Katumbe na maboko na yo. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent, les dieux qui amènent à l'existence ce qui n'existe pas. Nzambe nazobondela maana ona bomoi ya Gisèle Katumbe. Nazobondela maana ona bomoi na nkolo. Laisse que c'est de Dieu puissant, ta miséricorde puisse s'accompagner dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo yolo bana lobana yo bato bayaka epana yo bayoki sa marasonité. Voilà pourquoi Seigneur la servante Seigneur est venue Seigneur devant toi nzambe akoyoki sa masonité kolo nanguya ko na bika toki saba posa mitema na ye. Tous les plans du diable dans sa vie, et à la annulés sans effet, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe nanguya, nzambe nabikamwa.
totiki nzambe papa Seigneur libota na nyonso na maboko na yo kolo na nguya nkona bikamwa papa Seigneur na butu na lelo toye Seigneur liboso na yo nzambo mimonisa na nkombo na nkolo Yesu. Oh Père, nous prions Seigneur, oh se manifester, Nabo Moïse Seigneur Jésus, dans le nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, nous avons de la peau à notre sœur, bienvenue Katumbe, bandako bonde la peau na bienvenue Katumbe, le bamo le malam pour natina bomoina, na kombo na kolo Yesu, totombo mingoto bandiko bonde la, nzambe na nguya totindi, totiki bienvenue Katumbe na maboko na yo, nzambo abate la ka. Nzambo asungaka, les dieux souverains, les dieux qui assistent. Kolo nanguya, totiki bienveni Katumbe na maboko na yo. Tikete nzambe papa, Dieu bakosala mine na bomo inaye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe papa, totiki bienveni na maboko na yo. Kolo Seigneur Oyakilaye, Kolo Seigneur Assistaye. Seigneur, nous voulons Seigneur, ta présence est à la manifeste dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo Seigneur, oh Seigneur, maye melana libota na bango, nzambe maye komela ete, nzambe maye komela ete. Tous les plans du diable, Seigneur, dans sa vie, et à la nuit les chances et faits, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Et que Seigneur, ta servante ne mourra pas. À quoi vivre, à quoi rencontrer Seigneur ses œuvres. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci pour Zobat et la bienvenue Katoum. Merci Seigneur tu puissant parce que tu vas réaliser tous ces projets. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Et que ma projet n'est ce que vous allez réaliser. Dans le nom Seigneur de Jésus le Seigneur. En fait Seigneur que comme on a bako kumbama na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi. Bien-aimé, tous bon de la pour notre sœur Judith Bukaka. Bandako loba moloba malamu pona Judith Bukaka bandako bonda totombo mingongo na kombo na nkolo Yesu nzambe na tiki Judith Bukaka na maboko na yo Père de gloire Père de miséricorde tikete nzambe oyakela nzambe oyabatelaka na tiki Judith na maboko na yo na kombo na nkolo Yesu. Oh Père, tu es le Dieu qui assiste, tu es le Dieu qui soutient, le Dieu qui amène à l'existence ce qui n'existe pas. Je suis en train de prier, Seigneur. Laisse que c'est de tout puissant, Seigneur. La présence de ma sœur est à la manifeste dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe, nazotika, c'est de tout puissant. Molimo ya Judith de maboko na yo. Nazotika, ce n'est de tout puissant. Son esprit, ce n'est entre tes saintes mains. Le Dieu qui délivre. Le Dieu qui amène à l'existence ce qui n'existe pas. Amène à l'existence ce qui n'existe pas. Dans la vie de ma sœur Judith Bukaka. Kolo nanguya. Natiki coupe na maboko na yo. Nzambo ya batelaka. Laisse que la paix du cœur puisse accompagner dans leur couple. Natiki nzambe papa mobaye na maboko na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo Seigneur, na butu na lelo nzambe, na lingi nzambo e bako changer kombo ya Judith Bukaka. De la même manière, Seigneur, tu as changé le nom d'Israël, Seigneur, c'était ce soir, dans les butu. Nzambe papa changer kombo na e, kolo nzambe na butu na lelo, changer kombo ya Judith Bukaka. Nzamba zwa kombo ya elonga, azwa kombo Seigneur ya victoire. E bako marcher la tête haute. Merci Seigneur de Tout-Puissant pour qu'on puisse poser à mité manaï. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, tu es le Dieu qui sonde le cœur et les reins. Merci Nkolo Seigneur. Je crois Seigneur avec une ferme assurance. Yo sonde mité manaï. Yo sonde barenaï. Yo nzambe papa. O sali aminene. Et que Nkolo, elle aura des résultats, c'est là tous ces dons qu'elle est en train de chercher. Dans le nom puissant de Jésus. Nzambe. Mwana na yo a s'approcher pendant un apokalelo. Mimonisa manabo moinaye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi. Bien-aimé, tozo bon de la peau à notre frère Serge. Nzambe aibako bate la Serge. Nzambe aibako sala minyana bo moinaye to bandiko bondela. Dans le nom puissant de Jésus. Totiki Serge na maboko na yo. Nzambe na nguya Seigneur. Nzambe abate laka. Tikete nkolo nzambe yo bako bate la Seigneur mwana biso Serge. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe papa. Totiki Serge na maboko na yo. Kolo na nguya nzambe batela ye. Nzambe sunga. Nzambe sala ya mnyena bomo na ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo Seigneur. Nazo bondela.
et que Seigneur Serge ayeba kotambola na présence na yo. Nazobondela et que Serge Seigneur de tu puissance ayeba kozala na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nabondeli présence ya Serge na maboko na yo. Kolo Nzambe sala et que Serge amona loboko na yo. Nzambe sala, Serge amona bikamwa na yo. Oh Père, je suis en train d'unir l'esprit de Serge, Seigneur de tu puissant, à ton esprit. Je suis en train, Seigneur de tu puissant, de réunir son esprit, Seigneur, en toi. Les dieux qui assistent. Je déclare et je confirme sa foi à Dieu véritable qui est Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus le Seigneur, Nazo déclaré la foi de Serge, Seigneur, au Seigneur Jésus. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Tobonde Linzambe, battez la Serge, Tobonde Linzambe, Sungaye, fou ouvre les portes dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambalo la sala. Au nom de Jésus le Seigneur. Oh Seigneur, Dieu protège ces de tu puissants Serge. Dans le nom puissant de Jésus. Père, je suis en train de demander une chose dans la vie de Serge. Je désire, Seigneur de tu puissant, que tu puisses habiter, Seigneur de tu puissant, Seigneur, dans sa vie. Et que, Seigneur, ta présence est à la permanente dans la vie à Serge. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Papa Batelaï, Sungaye, Nakombo Nankolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi. Amen. Amen. Bien-aimé, toujours continuer à bonde là. Toujours bonde là. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé. Amen, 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 amen. Amen. Tozobonde la pona notre frère Jonathan Muteba. Tobandi kotika Jonathan Muteba na maboko na Nzambe. Loba Nzambe batela Jonathan Muteba. Nzambe akangola ye. Nzambe apesa sagesse pe intelligence na kombo na nkolo Yesu. Tobondeli. Na kombo na nkolo Yesu. Nazotika Jonathan Muteba na maboko na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent. Seigneur assiste, Seigneur notre frère Jonathan Muteba. Kolo nanguya, sikete nzamba eba kokola na sagesse pe na stature. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo Jonathan Muteba na maboko na yo. Nzambe batela ye. Nzambe sunga. Enlève tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Loboko na oyanguya nzambe za la manifeste na momona Jonathan. Kolo Seigneur, ouvre les églises de ciel dans sa vie. Na kombo na nkolo Yesu. Ton discernement na sagesse pe intelligence na yo. Dans le nom puissant de Jésus. Nzambe na zobonde la. Écoute, Seigneur, tu puissant nos prières ce soir. Oh, Nkolo, Seigneur. Nous prions, Seigneur, tu puissant. Oh, Nzambe. Attends, Seigneur, tu puissant, aboti na biso, abandonner biso. Nzambe, Seigneur. Recueille, Seigneur, tu puissant, Seigneur, mon frère Jonathan. Nzambe, Seigneur. Enseigne de tu puissant, mon frère Jonathan, à marcher avec toi. Conduis-lui, Seigneur, dans les sentiers de la droiture. À cause, Seigneur, de tu puissant de ton nom. Laisse que, Seigneur, ton nom, Seigneur, la manifeste dans la vie de Jonathan. Jonathan mona loboko na yo. Jonathan mona bikama na yo. Jonathan mona Seigneur Nzambe kosalbo mona ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Papa, merci Seigneur tu puissant pour battre Jonathan. Merci Seigneur tu puissant pour Josungaye. Au nom de Jésus. Enlève Seigneur tu puissant tous les plans du diable dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe bola muna yo la manifeste. Na kombo na nkolo Yesu. Oza Nzambe malam. Nzambe bikamo ezayo. Zwana olokum. Zwana olokum. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. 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 Amen, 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 amen. Amen. Bien-aimé. Alléluia. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Merci, merci. Merci. Amen, amen. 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 Bien-aimé, tozobonde la pour notre frère Joseph Ekofosama. Le banzambe aeba kobati la notre frère Joseph Ekosama. Nzambe aeba kokokisa ba posa mitema na ye na kombo na nkolo Yesu tombo mingongo na kombo na kodotiki notre frère Joseph Ekofosama na maboko na Nzambe. Oh Seigneur, au nom de ton Seigneur Jésus, au nom Seigneur de tu puissant de Jésus le Seigneur. Tozotika Seigneur Joseph Ekofosama na maboko na yo. Nzambe Seigneur, nazobonde la.
et que maanayo nzambe zana bomoi na ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Natiki Joseph et Kofosa Manamaboko na yo. Laisse que ta miséricorde puisse accompagner sa vie. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe papa, Kangonaye, enlève tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe papa, Natiki Joseph et Kofosa Manamaboko na yo. Nzambe Seigneur, Joseph et Kofosa Maman. Kolo Nzambe Seigneur. To sembola loboko na ona bomoi na ye. Sembola loboko na yo. Nakombo na nkolo Yesu. Nakombo na nkolo Yesu. Nzambe na bikamwe zayo. Nzambe na bikamwe zayo. Sembola loboko. Sembola loboko. Jonathan Nzambe. Sembola loboko. Joseph Kofosa Mamona loboko na yo. Sembola loboko. Joseph Kofosa Mamona loboko na yo. Ouvre Seigneur de tout puissant les portes Seigneur. Et que ba faire na ye fungama. Ba faire na ye fungama. Oh Père, enseigne de tout puissant Seigneur mon frère Seigneur à marcher dans tes voies. Conduis mon frère Joseph, Seigneur de Dieu puissant, dans les sentiers de la droiture. À cause de ton nom, Seigneur de Dieu puissant. Laisse que les œuvres de l'ennemi, Seigneur, puissent quitter sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na zobondela. Nzambe na mosakoli. Azala manifeste, Seigneur de Dieu puissant, na bomwe na ye. Na kombo na nkolo Yesu. Na bondeli. Dans le nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé. Alléluia. Jésus. Amen, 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 amen. Bien-aimé. Tozotika notre Père, le prophète Emmanuel Dodi de Maboko na Nzambe. Le ban Nzambe abatela ye. Nzambe apesi Yesu si connaissance et sagesse. Aeba kokamba musalo amneno apesi pour délivrer les captifs. Totomboli mingongo to bandi ko bondela pour notre Père. Na kombo na nkolo si banda ko bondela. In the name of Jesus Christ. Nzambe malam. Nzambe nanguya. Totiki c'est de tu puissant Seigneur. Notre Père le prophète Emmanuel Dodi de Maboko na yo. Nzambe malamu ezayo. Nzambe bolingo ezayo. Tala musala munene Nzambe opesie. Les dieux qui assistent. Les dieux qui soutiennent. Si que tu Nzambe papa Seigneur. Oui, bakotondi c'est sous la puissance Seigneur. Parce que tu lui as donné la puissance de venir délivrer les captifs. Tu lui as donné ta parole qui est une arme efficace. Laisse que la parole, Seigneur, et les messages, Seigneur, que tu lui as donnés, puisse, Seigneur, s'accomplir, et de tu puisses dans la vie de ton peuple. Kolonanguyanko nabikamwa. Mimonisama katinaye à chaque fois. Nous voulons, Seigneur, que notre Père Azala toujours, Seigneur, qu'on reflète l'image nayo. Oh Père, merci, Seigneur, de tu puissant, Seigneur, pour ton amour dans sa vie. Nzambe tata, Nzambe na bolingo. Nzambe papua kutane na kilimasi na montana kilimasimba. Mimonisama à chaque fois dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe, tozobelela. Loboko no yanguya. Et elle a toujours manifesté dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe nanguya. Nzambe nabikamwa. Mimoni sama na bomoinaye. Au nom de Jésus. Alléluia. Seigneur, merci Seigneur pour les miracles, Seigneur, merci Seigneur de Dieu puissant pour les dons de la guérison, merci Seigneur de Dieu puissant, oui, Seigneur, encore en plus, au nom puissant de Jésus le Seigneur, parce qu'avec lui nous marchons de gloire à gloire, avec d'autres nous marchons de gloire à gloire, avec d'autres nous marchons Seigneur de gloire à gloire. Tigete nkolo, Dieu se manifeste chaque fois na bomoinaye. Na kombo na nkolo Yesu. Kolo to bondeli. Dans le nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi. Merci. Merci. Amen. Amen. Alléluia. Jésus. Merci, merci. Nzamba kumbama. Alléluia. Gloire à toi. Jésus de Nazareth. Amen. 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 Nzambe akumbama. Nzambe azwa lokumu. Nzambe akumbama. Nzambe azamalam. Yango topesi Nzambe wana merci pour na bolingo na ye. Topesi Nzambe wana merci pour azobatela. Topesi Nzambe wana merci pour asali amine na bomo na biso. Voilà pourquoi to liboso na ye.
Laisse que Seigneur, miséricorde à l'accompagner de mon abisso. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. La Bible déclare, tout ce que vous demandez en priant, croyez déjà, vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Seigneur, nous croyons avec une ferme assurance, tout ce que nous avons demandé, Seigneur, ça va s'accomplir dans nos vies. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Kumbama na yo nzambe, netola manayo, na kombo na nkolo Yesu. Amen. Amen. Nzambe azwa lokumu. Amen. Bien-aimé tokomi na suka na tiki malobe pa ya notre sœur Philo pour na ba communiquer. Amen. Amen, amen. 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 Merci pour la parole, papa. Communiquer Zakarake, toza na préparation ya gerbe. Ya fête ya gerbe eza vendredi la semaine prochaine. Tozolanda déjà na enseignement ndenge baza ko expliquer biso sur gerbe et prémices. Alors tozaka ko encourager pe kosenga na bandeko nyonso ke lobi tozala scotché branché devant nos écrans pour na kolanda lisusu enseignement oyo notre apôtre Toshaza opesa biso. Et pour la préparation à fête à jardin. Bomoni déjà tosi totie pe na groupe notre sœur Gisèle et aussi je crois Espérance batielaki biso ba extrait oyo ya évangélisation pour la fête ya gerbe moi extrait mokeza wana tosala effort biso nyonso pe tomeka kopublier yango mpona biso surtout baoyo toza pe na Kinshasa même bino boza na poto kolakisa na bandeko mpo bayeba journée wana mpona koencourage bango balanda e ozala bénédiction monene mpona bagerbe na biso eza vendredi ya semaine prochaine tokozwa lisusu temps ya kosala rappel nango jeudi na prière na biso en ligne. Et de deux ezali opération panneau. Je suis sûre que biso nyonso toza déjà au courant nango et puis la plupart de nous tosi tosali bacotisation mpona réussite wana nde tolobaki biso baoyo toza na Londres l'église universelle pentecôtiste London UK topesa panneau mobimba mpona compte ya église. Je suis sûre que biso nyonso tozwaki déjà communiqué wana et puis tosi tomettre la main dans la pâte baoyo non basali yango te toza koinvite bino ya kosala yango même avec le peu ke oyo bokokoka ekozala malamu mingi mpo ete moko abénéficier na bénédiction sacerdotale oyo tokozwa ntango tokosala contribution wana parce que eza évangélisation nde tozosala. Imagine soki mutu moko aye a partir kaka effort wana osali mutu nyonso oyo akoya journée wana lipamboli wana même na lola ekokitela yo. Amen, amen. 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 Merci papa. Na bandi yango nde nazalaki communiquer oyo nalingaki na apporter na pokwa lelo. Amen. Merci. Bien-aimé tokomi na suka place ozali soko kotelema pour la prière de clôture. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel et sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonner à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne et la puissance. Amen. Les béatitudes et les vrais bonheurs, Matthieu chapitre 5, 3 à 12. Bogoloba Amen après nga. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Amen. Heureux les débonnés, car ils hériteront la terre. Amen. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Amen. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Amen. Amen. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Amen. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen. Amen. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Amen.
Amen. Errez, serrez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous tout sort de mal à cause de moi. Amen. Amen. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont Amen. été avant vous. Amen. Formule de bénédiction. Amen. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, que l'Éternel te bénisse et qui te garde. Amen. Amen. Que l'Éternel fasse lui sa face sur toi et qui t'accorde sa grâce. Amen. Amen. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qui te donne la paix. Amen. Et la paix du Seigneur soit avec vous. Amen, amen, amen. Zame akumbama. Amen. Bye.